Tobakeli mboka mosaka tofandi. Bunda balongo ti ti balongo nke nke ngeta ntitwizili kunani ututwarisa nani kumira mina Ngeta mpeve komera mina katutekelandi katulandilandi ingeta bilwazi bya komera mina bya kututabila eh, konso muntu bunana nyanzi mikumutulusi ila nikena jinga yekola kotata mampungu tulendo Budelakane muntu na muntu kakota muyalibeni kazaba bungu likijila likasila mbila kotata mampungu esengeli moto na moto azala kati na ye asosola nini ememi ye awa ndenge nini akosala mbila na tata mokeli mpo te oyo ekotungisaka ye ezwilamela solution na kolo toyi kotala moto te me toyi kopesa mikumba na biso bapasi na biso banyongi na biso na mbongi mpo te moto azwa yango toyi kosenga makasi na tata mokili na balongo na biso tuyizili mukuziti yokola madima meto meneto tuzisonga lukula ambongi tiyaka tambula ngolo tuzitambula akatila mbongi mutimbangi tatiya etutu buna tati yekola mvimba muna muntu muntu mpeve zonzaka zonzako muntu ka muntu ko ka mpeve boile ndi zonzila kwinge ambobu kazonza konge mpeve bubakolela ninga muntu bonso tukamba kawana na ndunzi kidunzi emitu una esprit ame corps Lunzi kayimunika kako kilunzi kakimunika kako mpele komwela esprit emonanaka te molimo emonanaka te ame emonanaka te me aza na bomoi tokozala elongo na esprit ame ndenge nini kosangisa esprit ame na nzoto molimo elobaka etatolaka Nga nakoyeba ndenge nini soki molimo ezokoloba? Ame na nga eza ya kokangama, nakoyeba ndenge nini ke naza ya kokangama? Tomonaka batango mosusu na se ya ndoto oza na kati ya monyololo, na kati ya boloko, to bakangi yo basinga, bazosala yo makambo ndenge na ndenge oyo etalisaka moto mpasi, oza bloke quelque part. Nini ekosala ke nalonga na kati ya blocage wana soki omoni eke oza na kati ya boloko yeba ke ame na yo eza ya kokangama esika okosala makambo ya malonga te na mokili oyo yango wana balobaka la paix du cœur eza motema ya le cœur ndenge tomonaka yango te motema epesaka ndakisa ya motema na ame esengeli tosala makasi batata bamama basaleli ngolo batata na mama boloto buboloko wena boloto bakukengi wuma zaba ti mwelaku wena watano wuma wena wakangama sarla ngolo wakatumuka kambo boleni gatumukina Ingolo za mpeve ndunzi kayibaka yakanga mako indunzi kuizaka mukwinwana mvita yo ngati wakakuka yubu tukoka mutu naka ndunzi muna muntu ko bakunika bandoki mbajise kanaka bakanka ndunzi ko ndunzi c'est l'esprit tibalenda ka mutsimu na mukanga mumoela ame ame ya basaka kansobako ngata sene ngolo miela mieto kabasakanaka ni ame zeto kabasakanaka ni babaka penepene na ndunzi na esprit ngati balombo lenda moko tosakana bongo ndunzi ame kama na bako apenepene na neti miana batelaka mono mpututi. L'esprit est bien disponible et disposé, mais la chair est faible. Faiblesse ya la chair ya miki ni yawu yo isaka nti bakusakana na bangamayila mabi mupimpa ndunzi mala yinanange bwana katamana bonga bitili ndunzi ekuneka baka mwela bonso am ekaka baka la chair ekaka baka penepene bena ndunzi kuna kakuzilaka intervention mavanga matukulu kuchiyilama katalati ndunzi na mwela penepene bena musune malake na a nge mukubaka mpasi musuni musakana nawo mwela batokosakanaka batokobaka musuni metro kandi kabaka. Tant que spirituellement, spirituellement, c'est au niveau de l'âme. Donc au niveau de l'âme, tu n'es pas touché. Kaba sako. Musuni kwa yumpe mukubaka mpasi ndelo kaba. Taba taka ti nyama tsuni mpimpa migila maka mane botena na yebe. Mumpimpa bimbevo bikwizaka mumpimpa ni au niveau de l'âme. Bimbevo bikwizila kwa muchisuli. Bunaka butakwika butagana paracetamol kantibe wasa kwa ku wasa. Kabe mana bela ko am nungura ngangu chitombana ngimo wasa. Chawtati bilongo bya katano kaka changement kaitama bak tazamine timbevo chakam am. Bulubo kani tweyi ashiki ya nyana wataka tutamba ka traitement mushini nda sepina lu sambu. Sambu bukabuka ama paracetamol na nakinina bipukiri musu. Utawusana ekolo baboye te. Soki au niveau ya âme bazwi yo na mosuni maladi ekoyela yo facilement ekokota. Mais soki au niveau de l'âme ozali intact, mais oyo babengi malade to bokono mpo ekanga na nzoto ye kozalaka pasi, ezalaka pasi. Esengeli tosala makasi âme na biso ezalaka penepene na esprit, parce que esprit ezalaka lokola moto oyo ezokopela. Moyen okanga esprit eza te. Esprit ezalaka dirigé na ye moko kolo. Tata mpungu mpungu tulengu nyanda bani twarisaka ndunzi. Nyanda takati ndunzi kayifwaka. Nyanda bani tata bana contrôle ndunzi. Ndunzi niyo isakati bandu kambandu butuka kujibutuka. Bufo butukuri fo butukuri so niveau de l'esprit. Mboko âme yako ya mana babweso ile butuka nzila mushina esprit. Talanda ya Beta. Katumono landa. Lungu sambela kakushira koti mpase nanje na sambela. Bakukatula mpase zenako. Lembolo kwako. Mbo mwela ko boti bosansi la ka. Esprit yako bosansi la ka. Ambe botu santa ka musuni. Esprit na ampe ni botu foti ya sansi la. Eba tumolo yoka tapare mu sansu ni bawo. Boko mona makaya bu mego na ya kampasi ni bako fete siru kuika. Usalanda manko tula kunanzo ningoshi. Wele kwa mpanako. Yaja bako kwenda kuna usadia kwako ko tula kunanzo zeka ningoshi. Me amna esprit ko sansi la boko tibu kwenda ku fete siru kwako. Tabibu na butomba na kani bunasa. Niyana batela kati lisumu ka bale vokela karo. Foko na mutuko lindi katula mpanande mudi sumu. Mpanaku nenu kwa defo marchandise même à 2 millions. Nge mbongo zako za zinge millionnaire. Lindi ko futa mfuka mpanaku. Mwana wele baka mambo, wele mufutila mfuka. Mkento yako mfina ngani yako bakiri mambo ya yako mpanga yako nguri yako wele futa mfuka yina ni baka hata 50 millions lindi ya futa. Mfuka mpe yi oui mais lisumurero kasiri nge kufutaro. Beta. Ngetalanga. Beta. Sata mutini beke mpefe ko na mutu ko futa mfuka ya panandi yakinsuni futa kwako kaya kimpefe ka futa ngebe ni futa yo ta futa kumpa kumpa. Sansuru ndunzi sansuru kilunzi ngebeni kako na mutu kusansila esprit ko kusansila âme. Butukwenda ku lusambulu boso bete butukolo kaka bakisa kwa tindugu bakisa bete mpefe tsaka mena ko ninta zangu. Mema ila kwa ndini kujika ngatoza. Chango tesi ndeni kugana yaka koliki mpe yuko bakiri ko tabu tulenda mujako. Yaka mo nuku kadaro. Kabu santa mpe fa ko katu. Mimi tama zonzela. Be no mu na mensai tabi sarla lu sarla. Kangani zakala kwa kunzo myama so ni shingiri wo shinga malu mabu. Bimina lu mingula nkaka kulu kwa shinga ko edia kana ka be kushwa naka. Biamso kana ka be kushwa ku gana. Bo to ba très bien. Mboka metu na kudefusa chuku munu cha mebunge ko bitabu tu bak. Ne nuku defusa 5000 wole bien. Ne nuku defusa chungu chuku. Ne ni kasa ni lombo karsa. Kamwela kanako na kudefusa. Es na am kanako na ku defusa. Ça c'est individuel. Yonge beni kwa. Ngolo zako zangu. Betalande. Geta. Chankumanaka betu batami tole ka bakaka ba bongele meka baku bongela bakaba bakiri ka meka bakiri yako beka ba au niveau de l'âme basirike forza batako tula kona ya ngi au niveau de l'âme tu es faible mpasi na mfete koso boko abambeta ntibi baka on attaque les faibles. Wobe na ngangu za bena ngolo za ka balendaka. Donc tasarle ngolo tazangula kimpeve kietu. Tazangula ngangu zetu. Nous le travail est collectif. Pourquoi le travail est collectif? Là nous sommes en chair. Ata tunga nunzuiga, ata fokasa nupate, ata senebu. Nzope yimoneke na wone cheka tana wone cheka netse nzope yimoneke. Ça c'est le travail collectif. Mais le salut est individuel. Nzoe batungiri lusaku munu bakata bakavo bénédiction. Nge contribution nge lingana 2 millions. Mais à contre-cœur quoi gagner. C'est vraiment sombre matériel yimoneke. Mais y a 2 millions rien. Y a 10 000 quoi rien. Nta y a 10 000. Lusaku munu bingi kabak bongo 10 000 de tout cœur kage ni mun tima mushi kaga ni sans arrêt penser sans ko nsai tam baka baka ta kana 10 000 kangi ta kana 2 millions oh ba ampe comme na batambo ko ne ka ba shikir laka o ta kana c'est contre cœur le talanda kaba bitini biole ko kaba kwa ntima na kaba kwa kumbazi kwa magani kwa orgueil orgueil kwa kata shinga sa kaba na banzi na wotaga na mbala musigeni ntsima okatali bubanza kanisa mu musiko donc kabiri kukatina ku mbashi kawo kabila mu orgueil kabutuko tulata 10 millions ibele 2 millions chikana kono 8 millions kwa shiri kabuli sa kutupaka 2 millions ya kabo karituri ya Geta. dawo sana Geta. bugana ga na mbala mushi kuvutani wa banzi kuvutani sa regretter kanitima ti mushi bongo kabiriki Geta. Men samun ture batsira ndem fatara ka bawa buta moshi kumbinguri muta kasana ka mene mata ko suka dentiste 50 000 kan lo mene sa prothèse donc ça c'est matu examen 250 mille nzaka ta mona kwa ko kata ko na ko fotsika mipata mingi mikata duka lemvono tula unturi ndona bangola nkaji ko bokanji nkata no be tata ro boso bele Jacques Porte wa baka million quand ça je offre tu baka million mujokwaza chance mongo za shingiri baka babuta tela ka lemono butu sala mpata mongo za shingiri zakata to mana za duka beltalanda bweso bwingo be nani mubinsamwe bibe bya mpata kabwabu mitu mipata yakata tomba bubayo bubutu alibo mipata ko butu mebagila bungu bona giri baka Jacques Porte wa so giri monaka mena ya diu diu bantu bo basambilaka se balo burlaka juste chance bete tumona muse baka ni baka lembo seno lembo tshila seno lembo tshila me lumbu tsaka tu bele na mutu moshi ani mere be kunsongela ku tolo na bula matu bele mena mana kalaga ngatu mbone ke me tuko yake ni tuko luke bak na kali kani zonzilani bungu me bwana bwana bizo ngana ni mero ina defo so pese so ko burula kan saba ni bula ko jelu yango kan eza defo na taka bo basaka o baka ta burula kan kan mero loton dotor ni bula Waya akudila nkamani ko okay la rive ikutulaka popi yari chimboseka chidukirako ah ya ya ikari tokari kaidukira mame una kungura buna fere dare musa una ka banguri pepe nguri ni kato mpepe nzila ka kwa kayele mepe nzele kuma kwa kaka ah ntete ntu babulu mona una mona kato mutu kanda lare na ndi ani meka tako banza bitu mugane bebyo. Kabila ka kabila mboka saba ka mboka ku kabila bunguransi c'est vrai que bulawu bogir bagir kwa tele teno bene ba miri lu buriri ka ba 5 ba tabaka donc miri ya kaka yaso yugo mbiseka banyonge nako aruma nyonga mana basiri mele muna mpata mine mibongelenge ale ngale mafu mafu perdu perdu bya busoma ka bya kalanda bilanda lemvu kama tata keta konta se bo ba kaba manasebu bo butamba ka loterie butamba ka jeu za chance bongele ndambu sirebu bongele ndambu siri satisfaire yana lembo ya lembo bungu bana banyonga bakansayi babagiringe kako manyongo mana nika couvert ko nsayi ko baba siri nsayi donc faut se ga affrontement bena manyongo na bena nsayi munge kaka donc de compte à gérer ale chako yoka ngolo ni na ibak tala ba ba tele nsayi beka ba ba bingo nyonge ne butumo tala ni nyonge ne buzo bandi kasiri bon yani moni nsayi boso bandi katene bon ngi compte à jouer konzo za tasa diriger konzo za zo ko ya nsayi ngolo zingi ibana bo batama nyongo bungu tala laba wala labaka gana manyongo maketo musala mikoka nibu na nimukekaba kange jwa ko rebula kuna jwa katukiri dikete me ange wena mabanza ngachi wabaka akapa na kuyogela mayela ne bakiru kwa nge si manyongo wo mina kaka matomwa sala elobi boya ba jeu oyo ya chance oyo ya mbongo ba loterie ba nani ba première bête ba kogelo tout tout tout. C'est vrai oza na chance oza kokongolaka bamboka mais yeba te okofuta yango parce que ezali mbongo ya bato mosusu baza konyonga abeti me anyongi ye akanisaki soki abeti akozwa mbongo akobakisa ntango mosusu azalaki na 10 000 aza na ordonnance to likambo ezosenga 20 000 nabeta nani makogele premier bete soki emati nake kosalamaka ake kobeta nyonso tu ekei kaka tikali zero aregrete ntango soki oregrete yo oganye. C'est vrai yo oganye me ye akoti na manyongo mbongo oyo ye alingaki kende kopesa kuna yo moto okongoli yango na baoyo baorganize biloko na bango. Mais soki okongoli mbongo wana esengeli yo mpe opesa mwa ndambo oyo osali makambo na yo o mosusu wana mpe osatisfaire bato na ndenge ya bien wana omwe manyongi wana ekolanda yo te. Soki kaka ozwi wana kaka banganda bafeu ah, wana okofuta yango okokende te okofuta yango okofuta yango ata na maladi ata na makambo songolo bana bakomi mpasi boye kuna makambo ebele fo obimisaka mbongo ozo kozongisa mbongo ya bato sangi oyo. Donc yango wana tosalaka makasi tozwaka na mitoki na biso eza na bajeu eza na bato oyo babetaka bajeu wana te. Donc soki olobi nango olobi yango na bato ye wana kuna azwi 2 millions yo oza kopekisa ngai nakende kobeta jeu wana oyo oza monguna na ngai te kosimba ata moke te yika na batata na mama bya buzoba kwabina kalanda bikoye lanzi mumishibu bikoyendeleka mishibu bikoyendeleka emipata mpe mishibu ni mpile me mbika fudu zoloko bungu mbolo sale marka bula loterie zo baka ba bwingi moto moyili ka sama mbote bash nsaka vulu koza shiriki. Ngela za wesu. Na bo batekaka mototo, oyo batekaka mabele mpe ndenge moko. Mabele eza bapesa biso, bapesa biso mabele pamba. Mais yo olingi ozala mvando na mabele oyo bapesi yo pamba. Yango wana mbongo ya mabele bazwaka mingi. Ata osombi na kosomba solo na ye moto atekisi epai na yo asali buzoba na yo moto osombi sala vrai likambo mpo te bozala na kimia ntango lutekele lopango nsungula beto tatekako bakongo mbongo takuiza million tazatanga million utukabana unaka kwetu tukwenda nganda tukolokebola bamama tukacote mpe na batama mpe ko bamama amagambo yo lupango lutekele manga shimbilega ayenena shimbilega nkembo nata nkembo mpika nkembo nata nkembo mbika ntango za kusila kwaka ni ndambulu chigeso cha lupango nitse nimoko futi lufuiri bo tekele nsiye lusisi la bambuta konchiko ko tekele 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 bakile lupango ngebe lufuti sa teka pe sibasa tswa sisa ko futi abu hetala kala mana sati bampangize neto kanda de neto akampase neto a tatekeno ti balu etiti moko tokono tumbi nzo a mipata nongora sheka mami luzebi bombotaka bobili vulusumbila kansi cibusa mukente bakwelesa bagene mipata ambaka mipata miboto kabila na baketi na baketi kana tasumbelo nchi nchi ya uyi mamwata bakwela mipata nimeka sumbila nchi alenge didi mbamba bambala kane ngati foka fome balance sabana tateke nchi ya uyi ngiyasu nchavulukwebe bertalanda bidzimu na bimbangi basila byo bawu kanda ko kurukwenda mbo jinga mboka chibakwe sariri kabinani yimi nchi ya bagogo butala kumafula kabuta mapa ko welu kwando ku gata sala kwando ko sa chibelo chano koche kange uleteka ale bishikanda bo kuzilandula nchikani mukosala tabike kavutu sumpa yekuneka wakabata tabika futu futila ku gatara bado alinge wateka nchi nikukoka nibunaka nibusa kwati bapapa na bakardinoa papa na bakardino bayimama kuvukana na kabubako meritalanda kola malembo ya lembo mwelako ni bawo kampasi za kufwa kufwa nazo kaisa katoko bibo byo kabira taka nibikoka nibu naka byachikangama byachikangama chatu mfuka zeko zibalenda bakufumukufutila bezakazi kabona baku futila ziko ngebe no kandi zafu buno tatira magambo tukumusemaye otuzonzela aka masumu bakaka masumu ako muno kutimike ngikwata amatina kangura masumu ni makwe sariri kuzabaka moma tumakumwisa ngura mphashi mu lujingu lako lalwa nsoni tena bala bako mpe balindima mafuta mushiri lupango mwana lwatekola kanda diri mbongo zako na bala bako abala bako ningini tomolo banimba bien na mukesha akumpe tomolo wanyisungula mukesha tomolo wanimba bo batamuyina na ndoko yaya nsoni banombo katulaka na nkusa amena yandi biri kweza die ako bishikanda ni yima batako ye yimi nenge muyaso kulenzi sabata chaku chaku takurula nimanti nimanti yabanga chakanda wisa nini akani boto sabina bose luwisa ko na motu butu nyonga ah buna butu nyonga timbangi gamu bwana ata tekeni wuta tala ko nas boka butu tuleni butu sa konte ka tuleni teka gana lembo ya lembo kabu wana mayela uta teka tala ndambu ndasumba basa cha mtoto futa eh kunkuchini Mertalanda ndasumba basa nubusa kwachi bite ko no ku New York kasa toko sumba basa cha mtoto zozo sala mwa sansaka za tala mandarini ko mina ko diaka pizza kasa mwa ko me basa cha mtoto uko futiri ngakufutiri ako ah tataro milo kirishima kakabo kabwana millionaire bakabo kabwana bala batakwiza bete batata malanda mawo be travail wala sile batele bu lumbuchi bakatoma mbachifutulu kala ngazi ukazolo clinic tamba chifutulu kala ngani. To tata wasasa. Yotela kati futa masumu ya mbandu ka bana. Bakanga bana bo jusqu'à la quatrième génération. Nsungula talati manga ye na kumukatira kanda ni diadiaka kuvugiriako. Kuvugiriako bana bakutima mukanda tangula tangu na bantu bafwaka bana bakutima basala chimuki mfuka yo bachika mufuta ngemu mpasisa mona mfuta masumu ke bana ba. Mutatu muka yanu kwani shirimu e. Ambo tata bugirisa kabonge kuri diaka. Abi debe muifu kuri diaka. Ange pe receleur. I. Ngatu zavaka. Receleur par ricochet. Buna batata na bamama. Tata kakwesa mavanga mpile nda musambiri ya. Bakateka lupangu lana kwa nampata kala kwako. Awiri. Tata kama nateka lupangu la nkanda kwa nampata kala kwako. Timi tata mepatoka ni bongani. Woko ngeko kotamu na masumo mana. Bakaraka mena koteka lupangu la kanda kubongani mpatandi. Tete jira mbongo zaku ngekaka mengani zojisala. Akaba mama lumuti atata ambato kumutuma ntete nani. Ambanga batako sabo kanda bala banga foto basala ambe tekelelo ngato sa sabala u. Oh kana sala mbongo zano ko zulu lupangu. Mwana sumala lutadinga teka bokasa. Merta lande. Donc on lubu ki bois ta comme tere ne no we. Un homme averti en vaut deux. Un homme y compris ba mama ko kachupa. Ni ko to bitu ba ba. Ya ko be ya ya si sa loka yenda. Enta bala bana ko sa ta teke no. Eh ta teke no mana moto moto ka zaka boka sa. Ku bugi ya ko. Ni pata mitoko kwa amane mani mpasha ni bimbe fo kidendi. Tata na bamama nimeni bwena tebende kata. Weka skulu. Elulwenge kifoma kutuwa. Elulwenge kifoma kutuwa. Eluwenge kifoma kutuwa. Eluwenge kifoma kutuwa. Elulwenge kifoma kutuwa. Elulwenge kifoma kutuwa. Eluwenge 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 kifoma kutuwa. Aluwenge kifoma kutuwa. Aluwenge kifoma kutuwa. Eluwenge kifoma kutuwa. Eluwenge kifoma kutuwa. Banlongo tukomane. Geta. Wo beto na bene bien komeka inako. Waluwiri. Geta. Wo bulewo seno mutwe. Bien komeka inako kuko bishiko. Geta. La mana ya samu yasu. Geta mfumu. Uchindokele bene bene. Metalanda. Geta. Tumono kongwa. Nika batu bakaro multi milliardaire. Kutambula ndi bien commun. Kakugana mipate mikwe yiri kiri samumya. Ngoni bango la kantin tatela. Nkento ni kasachi mpata na mingi menani ngi tata kuna kan keto teta sa bien commun. Ko tamuna ma dama fantasy nani ya tambola yo. Muyasu wena. Tona lusakumu. Beto bishiko lusansu la beto bole. Lusolo lubaka neto. Lusolo mukanda lubaka. Metalanda. Kento ke namu katiria kanda. Alenge jingiri wakambula chima chona nge tamburi byogo na lusolo. Na yanu je bonga bene bole mu yasu. Metalanda. Sarleno kintuari. Guanaka. Vous avez bien comment kabota zota. Même bakiri million nge bakiri million tokana 2 millions. Bete bolo ka to sayo. Jere ka to tele chimbana. Yo kuiza ko kandara nge ni duksa mpata foto ko yola. Yo kuiza ko kandara même duksa mpata tamina to ko yola. Mama madame ke na ka urgence. Madame ke na ko kana na duksa mi mpata ko muntu una uchimike. Wo monsieur ke na ko na duksa mpata ko kuna mchimike. Biba byana mbula zo kila mipata mi baku ga na jikuka ba jikuka. Bubote bien combien wo kwa yena. Bakala bakiri 1 million. Ketu bakiri 1 million mukatira nzini. Lutele ucheleka. 2 million kana tu mukatira. Buna kama mama kata kuiza bongelege. Ah madame, mama wujiri kuku pele kumpanga bo jambo li bere nandi matu ngeli kwa kumeno katana 1 million ko 900 000 kwa shiri bu 100 000 ngeli ha ita mpasi kabiri. Metalanda. Ou bien commun, bien commun égale 800. Mais bien bien commun le sabi kaku. Le sabi kaku. Passe du côté. Kunao ile kasama kutana panaka tukarange. Taka lokufonda ku tribunal. Celui trahir. Il y a deux quoi se gérance ensemble que toi. Kanda nge rukuiza ni bako ni lumbaba. Bwana ni de même rukuiza pusa tukoye push zinsa kwa kungana. Tupangu bututatela akame tupangu na bakana tupangu tutano tusumburi na bana beni. Kana ngepe mukanda butuka bonga lupango lyo. Mepe mukanda na butuka bonga lu pango. Tutu shiri tatu tatu bala chiba bu. Notamment, quand on sera bien, comment? Bungu semete. Bungu bien comme tu mbangi lutata. Tu mbangi lutata. Quand faut lutata tu mbangi, manyongo ma makote. Mboko mboko laba kani mipata ya mama. Mama kabaka salaire an pelo katele nkara nga ko laba mipata ya. Attention. Muya sunde tala solo na bia bia ni nyonga bi. Yani bukabaka nsembulo ngepe nsembulo zina kubunge muivi bakukengi mpata wa madamu kulabali nkama inakusalu ya madamu lomba yomu lomba kakuyimina mpe bika kulabandi mama mpe ni diari musi tata kalundi laka bukasukela chinguti busukela chinguti mafuna mula bandakanemo men sukuri shiri poshi muivi Singa. Bwakweza bunsukuri ki 10000 bandakaneke mo yini yawo katachi bonga kwako kondi yego e mama paka mana paka pata mo posi telonga minu kwabele mugana ndabo kawirya kwanza mubonga sirikati mungape mtsimambi flambo wa simba metaza meta mona atata beka bulu ko tini ko masuma ngura masumu ni wala ko sere kaluza baka kuswekane mukatiranzo katagwe wamana bonga sans frère mama kakwiza a mama me sans frère belego mbongele wamana bonga sans frère tata a tata me sans frère mbongele nge tata mpe kutokwa ni duma bungu kuterele bu kuteleka aika kasama kan boga ah nge pete ka tu eh ni boga saka mulunga Mutu sila leo. nge tafu Tincho kwa tazo na che bien commun. Kame kuna baboranti. Bo basaga bien commun, to mutela ke nayi mutu ko bungura. Bo tasa bien commun, mushi baga na magini me so mutu teksa fana. Parce que bon ça ta bula bo bela. Bien commun veut dire que bu manesi wo fois il va bien bien le mundo ka ben. Nkabe wo sala nani ko Wo sala sala, wo sala nani bonga bimvwa. ye tata Sala kwa che fonde se chika tsaka mutango no. Ah, cha kwa le babu chini cha kinsumbia kwa tubana za. Boka ko boka boka yenda. Yo suna suna mo ko so pe. Ngwa ma cha tso ni chele buke. Donc maintenant to ko bagura tin cha cha ta bien ko mele na yembote. Et puis quand c'est bien petit mais bote ko musa bien ko. Bo sabe bien ko même mushi mushi kwa bana mayi ne so tenki sambona. Donc ça va ta za bien ko mele na ta bangungu ko. Bamutela bamutela ba mama ko lukisendi. Akambe ne gano tata njan saiba ko mwene gana katuri ga mwene metaro kuteni membila yana bako ne talanda la misami mukuna meme na betama bazo ta kwati njambura tata ro ntuma ka kwa dingo sugula otsema ko sa tema betara wota tira magambo ni butu sama yela Ngeta. e sama kama katuyela kanda kata tela ni yoto tele ya andu solo kanda lo nanga nge wala sa bien comment mvwa meshiru que donc tu mvwa mata kanda ro tibele ko yanta tan so ne wo vice versa mama ro solo na ko sa bien comment na bakala butafa bo so bakanda nge wala kanda ku kanda ya kaka. Sirikaba. Bon nge kanda ro siri muma simuna ni bo bukla comme tata pe tu mo solo mu kento ta ko njoka bien comme tu mvwa mata bele ta kanda nge wala kanda ko kanda mu kento. Nge butafa kuma ni makushiraka ni chimako yani nyakini bien comme que na ibutu ko betu na ko sa da tambula ngura samta to sa ko lu mintali ndeta Wapwingi pembu usonga kati katika ntondo kuna tata. Bongo utasa bien commun. Mais la tante va sa bien commun na bakala dange. Depuis kuna kutu. Yandi boka katukele. Bagala boke katugiri ani shiri na bin fama bebe bagala ka bala chimuka na chimuka bungu tewo batulana chichini shi muntu ka baka mutela shige mu ba bubote tabi wasalege ne bataka mu wasalege ndambu kukanda ra bagala da kungati bala ba ku ba mu bubote ka shiri buna pe ni mwasi zomi cha kota chibo na watata wa chibe wala tuvutulupusa mosuka bule makanda makame ko mbongo za muyekeze na za menga zina mu deux ans pele comme 50 mafwaka muntu nandikelaka epatami bon tasa bien commun tala nkuyuma baga tasa kotana mu bien commun nkuyuma una penge bongele nimukanda nenge wakadila leka mpataka bongele bya biso bonga Ei, ai. leka bonga bya biso kusisitane kani ndambu ngona bima bieko eh tokone sema yele eh katana yende lokwa mina baka na baka kali limvwa masala ba basala ko dingla ndo kutinda macha muntu kawirya na yoksa yana bana mpata kutavuka mitwe yimbo yanga lambo ka mwela ko zingu chibu chiwa zingu chiko chibu salama yela tata salama yela mama ndemba bota kati bota name repose un peu voiture kasi sa ntoto nsengera katuri ami meme phrase kazoka lutaka nizoka ndemvwenu nobutoto bokuba mansusu bona tabelo bantu hein kasalino kunsumbu natama tutuma mimi amansoni yoni kumira mine takwe sozile ngale mona ka tselo ka batseneke kaka wa mlawe kabisa mumanisa kumusukisa tsimubangula kumira mine mimyaka takututuma tala mimvwama byabyo ba nabo indaba jingiri munzila ya yatsi uteketulani tandi tandi Munhu wakudzina. nsaba dingi tatelera wopaka do ngara baka ra meka kange wole kanga wonkento wa baka wa meka kange wole kanga wonkendo kausela mako njoki nufulu kwa kutu ufulu futile bantu mogonda pilo kushirika chibuka fo kuvukiria yomfuka kusayelenda kumu mfuka mwela muntu amana katola ntotonchi mfuka yokusaya lenda kumfuka bona tabena nshinga tabena mayela bekusafuli kwa tata lumba kufuila ndakele kwa nchi ebulombo kwesembi kufa boko mvutu baka kabete bakaka muka mona masungo kwetini kacho mpimpa danger cho mumpimpa taparire nandi kalombo bana nkakulu mumpimpa nabuta alla ka kobwetaka ata kabuta mutala mwene masumo katina ke wajula isi bokajata tunyonya katufuako kacho dangereux kabo bote babane yaki yaku katite ku kumbasi betalanda wangura babubote ba byebivugila bantu ndayirike aho makubungu ndazengiso kwako ndayirike kabyebumisa bantu mpasi kubongana bototela tumena zengiso kubunga tena bana ngulu alenzeli nwana mpaka nitata tuni pa muntu awapasuki bombuka ve ekale cicatrice après nge bolutuko bwaba ninga wampasula ntu lelo ariko bambukiri demari futuluku ka ka poto ngolo kwazene zozi bote notalanda bana ngolo zaku munitu kakusani nwana eh vutula ma mato pele ko nweni kakusela kufisula kati na macha tsa muntu bongolo lita muntu chifuma ilujingu lwadi lwalwa nsoni kumiyo wongwinange chima chinchicho chongwinange kana kafuti nangola chima cha demako sili muntu kuboloko lujingu lwandi eza zabu chingape boloko kotelelwa mpileko kotela boloko bakauti mwana chi amfulu atata mampungu mbonga kwani abonga mwelane kauta abiki katukako lufa lunkariri lujoke netini nimisambi akatafuta. Ingeta bambuta bandenge bakobimisa biso na kati ya mateya na biso oyo mfumu awuti kobanola awa elakisi na biso bena kongo esengeli te kosala mariage ya bien commun. Mariage ya bien commun epai na biso mpenza eza na ntina te. Na nini? Biso mbongo eza ezalaka nde losako ya famille. Omoni na kati ya famille na bokoko na biso ezalaka bafamille nyonso ezalaka mpenza na elembo wana ya mombongo to ya bomengo. Lelo soki bomengo wana eponi yo, esengeli osunga famille, me kasi yo osali mariage ya bien commun na mwasi. Mariage ya bien commun elakisi ndenge nini? Bino mibale boyokani na miso ya ba juge. Mwasi akoki kobimisa mbongo te soki nani atuni yo te, soki yo opesi ye nzela te. Yo mpe okoki kokabola mbongo te na kati ya ndako soki opesi nani, olobi nani na mwasi te, mwasi mpe apesi nzela te. Ekolakisa te lelo moto akoyaka, ezala noko na yo, ezala kana na yo, ezala tata to mama, aza na likambo ya mbalakata to moto aza na l'hôpital, yo mwasi aza na ndako te, mais esengeli osunga famille. Okobimisa mbongo te, okozela mwasi moto wana ntango akokufa, yo mpenza makambo na yo nyonso ekobeba. Komema mokumba ya famille mobimba, mokumba ya famille mobimba. Ndenge wana mpe epai na basi, basi mpe ya na basi mosusu lelo aza bomengo wana ya famille evandela ye nyonso oyo azosala ezosimba, ayi kosala bien commun na yo mobali, nakanisi teke na nsima na ye famille na ye mpe ekonyonga milima oyo esala te ye azala na mbongo wana oyo babatelaka mbongo wana bakonyonga e sukasuka ekozala mpasi na kati na bino. Wana balobi te ndenge bomonaka mpe yo mobali na kati ya ndako, mwasi aza na mbongo na ye, yo ozwaka mbongo ya mobali ya mwasi sans koyebisa ye, ezalaka mpenza malamu te. Mwasi mpe ndenge wana azwaka mbongo ya mobali sans atuna asenga, ezalaka mpenza malamu te. Wana balobi na biso te, biso bien commun mpenza eza ya biso te, eza mpenza ya biso te. Lelo bokoyokana na bino, ah, bosombi mapango, me kasi boyebi ah, tosombi mapango, towana 5 mapango awa, tokosala ndenge nini? Lokola toboti bana misato oyo bana bazwa, yo mpe mwasi na nsima na yo wana famille zwa moko, nga mpe mobali na nsima na wana na famille nga mpe nazwa moko, wana famille mpe ekonyonga te. Mobali azala azala te, bafamille bayi yana likambo, bimisa mbongo, sunga bango. Ntango mobali akoyaka to ntango mwasi akoyaka, olobi likambo, ah, vraiment nga famille eyalaki awa to famille nayo eyalaki awa, tosalaki likambo boye mpona kosunga bango, wana mpenza ekomema mindondo te. Eza makambo mosusu tozwaka ezalaka mpenza ya biso te. Okokanisa ke wana mingi tolobaka ke yo ozokanisa ke oyo ozokima ni masumu, nzokande eza masumu te. Vrai masumu ni oyo ozosala. Mpona biso bayindo makambo ya ndenge wana mpenza ekoki kosalama te. Masumu na ndenge ebele oyo mfumu alobi awa lelo, sala na yo nyonso, me kasi kosala likambo oyo mpenza ekomonisa bato mpasi te. Ndenge tomonaka bato, moto okoki kokata banzoloko ya makasi mpo na yo obetaka baninga, obeti coup de tête moninga motu epasoli, wana mpenza eza malamu te. Me kasi zala na makasi na yo ya nzoto mpo na misala na yo, mpo na komisunga. E wana mabe esengeli tokima yango. Bayebisi biso lisusu te oyo tomonaka lelo, moto omona moto azotambola na kimia nyonso, koloba na ye mpenza ya malembe, okokanisaka ye mpenza mosantu, me kasi tala makambo oyo asalaka na butu ya malamu te, koloka to bamosusu kosimba bamachete, koyibaka na butu. Kasi losambo ya moto ekozala nde na kati ya motema ntina bizaleli na yo bambuta banengwa. Kasi ya motuyani oyo nde balobi awa mpenza mariage ya bien commun epai na biso bayindo, epai na biso bena Kongo, tomeka kosala yango te mpo ekomemela biso kaka Mindondo ekomemela biso makambo ya pasi. Po lelo ya na bomengo mosusu ya ba famille. Bomengo wana na kati ya famille na bango na mbula moko to mibale misato moto akufaka mpo na bomengo wana ebakisamaka. Me yo obali mobali ya ndenge wana to mwasi ya ndenge wana na bomengo wana, yo osali mariage ya bien commun na ye, yeba ke makambo wana mpe ekolata yo. E soki mwasi akufi, yo otikali na bomengo wana ya bien commun, yeba ke yo mpe bato babanda kokufa na kati ya famille na yo. To mobali akufi, yo mwasi mpe ozwi bomengo wana, yeba ke bato bazala babanda kokufa na kati ya famille na yo mpo na bomengo wana. Eza bomengo ya makila bambuta banengwa mpenza. Mbongo sala yango yo moko, kasi kosala calcul na mbongo ya moninga te to ya ndeko to ezala mwasi na yo, ezala mobali na yo. Nyonso wana mpenza tobatela miboko ya ndenge wana bambuta banengwa kobimisa biso. Batata bachilele umazonzele mfumu angolo kamuni tu tu pasukele tichini na bwawa nacho lumbucho ewa lamiche mone ntango yende batoko mo mama mama masamba no mama masisi mani mama me baba ta vunguta wo eh donc moi eh pamuka bakwabuke batatu bele batatu bashire batatu batakwenda batayoka wa bana mvula kumi totele tani rinene mvula shimbira ko wakaka mvula kambeko 13 13 za bana yani tenga mane kumi ntono wa bana mvula 15 ntasunga mana natela ntatela na baba bitini ni bibele wa mwana yandi nyanta kujela mwana bakalao eh donc yo eh bashiri bala bakiri basaka bala bafyoje eh nge eh show moi mwana bakalao kungu kwaza mpe natela mpe uletela wa kaka kujela wa bawa mwana eh donc nge donc nge eh donc ta tela mawo mwana bakalao eh quoi donc tu veux m'intimider tokoro eh botata pushirin tu bokata pusan tu mwana bakalo mpe moko ni buka samba mu poche kata pusan tu donc tu veux m'intimider tokoro ko pushi botata mwana bakalo sa kwa ni tu quoi ngongora tu wa bino loka bata tele ni ko tokoro buka konda ma ya mama kata kala manima bamwanga ni bakere ni lelo tota matani babatikiri mukamuna matani ngayanu bakamuna ntubuka yembalala gana bukata sebu kata sabu mapuge makana mfungu niko tutela yoga légitime défense bobanga matari no basi yaka ni ba wame ni bandiku bandi bayela mukamuna matari ana apre mbuta ntele kana nge joka kwako bungu mama mushuri bala babingi babaka donc joka kwako bushiri bu tela kana bwa kuvukana yani be nuka benduka kwandi tatela mu 5 minutes kwa intervention ka ituri mbe na matari mbe na bakendo mbe kwakele mama yo mwana ni kakamuni nti kani mama ntuba nkamuni mbe mavanga mangekashiri kawo una kuna nti lende no mujoka amba kuna baka baka lunga ke lenda ko ketanda ko mujoka aka yani mwini chi deja matuko ba bakabane ba batatu waka ku matu waka balubanje bunatare waka ebunene bunatare kuti ka wacha ba waka mwini bantu basamwina yandi tokolo kushirila telaka tokolo amu sentimite kumena mana bingela joka deja una banatare mbwa kichira kamu awu kuna buka kamu nantu ali babu nkuta babage bataba baka bakeri manima ali beka kamu na matare wakulla ngana mabana kana kamu asa kamu na tare eka misamu mena etelaka mobitini bitini etulaka c'est vrai que tana ci wammanisa baba nsene yakavu tu joka kwanza chantata bote bunga bwa kati joka butayela mujoka butabako gana ta sabuna bosila makonongo ma sukiri bo bitini baba nsene yaka légitime défense donc là donc peut-être ça mo mo bitini bitini mo kwendele ntanganga ke tizonzaka Batata bashole batole. Nje nanga nganga batila mushimbembe mwana ngoma kesa ntsweke azimba muletsemba no kwamika mukindangi vontarusu ya kumireme. Zori benani mfumu muvu tushinga sako abunzonji bu tujibwana mu chichini cha cha makwela cha mariage. Ninga unyingi ni kutu ka bamama mbo bavulotela banaka ke chini chinechi. Oshime zurolo mutu musongolo nchi meno zogolo fo mariage. Uma uma confusion ibaka o. Le mariage n'a rien à voir na luzolo. Mariage contrat ya gestion ya patrimoine ibaka, c'est-à-dire bien zange naza meno tawisa nakabutushila zo gérer hein. Naji tubakiri naji kuji yikame tuko kapiki mu mu vieto au fur et à mesure tuko pour se vivre. C'est ce que ça veut dire. Le mariage n'a rien à voir na luzolo chéri chéri kan. Yo yo gestion kwa ya bien tubakiri ange brouette na kwa metalu kwa butushila be gérer alo butifanga atange tukufana abu sala abala betu kabuka. Yo yo gestion kwa butushila be. Maintenant bamama bavulatelama kaka chini chinechi mboka meno njana chima jelo kota kulongo lwa mvwama bon meno ndandu ya meko longo koko ni ye ni bala kaka mbuchile kan possibilité za jingi ze koko jisa permettre que ngepo baka ndandu kolongo ko legue jibakako donation jibakako testament jibakako, c'est-à-dire il peut décider, bon, je fais donation à ma femme, et le pango, par exemple. Ou bien des testament, ah, madame là-bas, par exemple. C'est-à-dire, hein, bon, quand tu as un mariage, quoi, le commerce, mais nous, comme bien commun, quoi, il dit ça, volontaire, il y a Kourana, Tim, c'est pour ça garantir un peu, bon, tu travailles, tu as un cachet, bon, tu vas que, bagala rifuiri, kanda rikumini bala na na mukento kanda il y a beaucoup de procédures jusqu'à garantir sécurité ya ya nkento na bala tout comme bagala na bala vice versa bukazo tuyikaka buna tumushinga sa mutine bele bele mfumu malongo maningi bo butaba chika ko no luzolo ko kalubaka mais buna kambulu sa mariage calcul chibachiki calcul chibachiki même la belle famille est impliquée. Bon maintenant surtout quand les sont derrière leur fille. Yingi, samayele, yingi, bugulu kandi, yingi, ibusa ngolo. Allez du coup, le beluzolo, il y a trop de calcul, il y a intérêt, il y a intérêt, il y a trop de dominer et du coup moi. Non, donc c'est ça munzonzi utuzi bwana tuna oshelo. Balongo tukuba manel. Geta. Aika. Kanzi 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 wisala ka pesa mampila. Eka chika mpe mtuku kumakwela. Makwela ntsitsa. Leka mfuka zeko katusaza lenga kumufuka. Kakwena bonheur kuyirika tata akuko mbili kuyirika bakala yakoko. Mbili kunkentu akoko. Yoka yikuyirika tata akuna ya. Jambo chima tata makama bapandia. Zimiri baukiri jokele kwandi jambo chibu ngangura longolo ti tata na mama gabutiri kan sungula mama betu tata tamatiria kakanda bungu tata nukuna bulauka ka mama kabona bu bulauka mana kuna bulauka ngikubana lujingo ntango yansunika kunetsi mumoyo chamisamo kalumbulu mona bobo katakudukisa namukuturisa titini tiwa ba muntu uzabaka nako baba nsudi saluta chinga mama kasana. Bon, tabagala kujifuta mfuka yina ya mpasojo mweni mama nchika kuwana jet privé wote ndamuzulu kakusuza nigana mariage coutumier babaka sa bungu ngemu ba mkwe mona bakala dio ngemu ko mona mukento bantu beko bakusanza bagirika mine balenda mugirika bimboko loko gwabo taraka balubirika ko ndakalubirika gwabo nubu sati mpata ngebe no jimesa men tete wina uwa bana mayela mabako dingila kami pata ambe bantu beko bakutusa go tetezo mwana wa senka mbako sa kopo shikabela muntu muri jingulana mais aji ko bantu baku turisa donc turisa na boko sa raisonner ni mina tufa tukuye banzi miyo kata salami ya banzi ukutulana usabo mpungulo bodinga osa raisonner oba mutima osa kutsuma maintenant me malana tantuma munaka ngura makwela ni mo bakwe uvoka na makanda na makanda ni dot ngura makwela ni dot ko kushiri ni tata je kaji masi mema nzambe kama mama nzambe kama nzambe ngama bumpungu mena mzee gambo Geta. Ngene mega to na bitezo bi bimosu kato sa mariage makimpefe. Utaya kuna? Sango batatebo. La manasa bien commun. Buna makanda mwampe masa bien commun. Bana toko batika musa bien commun. Nge tata kandera ku sansa tata na mama ku sansa. Nge nkento tata na mama ku sansa. Baka na kento tata na mama sensa. Mama pe nkento pe tata na mama mu sensa. Baba toko sa bien commun. Là d'accord. Nge belele ka yasa makoila. Ngeta usinga. Eh, ngatela tsila tata na mama ka basira makwela ko. Ma bien commun kuyela. Bungo bato mama na mpasa shingi. Bala. Tsabasaka dingo to tata nokako. Ena. Eh mama nokako ena. Bungu mama mpasa ka mona. Buketi nkaji zani kashiti saka. Hein? Ntsabaka na kankazi nwa. Kamni mama wuna. Bujitu kwa bankaji hein? Kan kaji lubonga matu biauto. Mpasi mama mona kasi. Na mona. Tatule nonga na titezo gani. Boko beto mpe balankrise tako dingo bonga bama bangana kani kopara bisap nara tangawis taseno ngolo tata katulengi Hey. tata katulengi Tondele mfumo. atambe mpasi mpasi tango katambe ne ngolo mtatu wa banza okana wayiri Tiya. Na mingi mieko mitako tutala mutomo yiri ka société yetu eh Ngeta. Eh, tukolima chibanzi ndipo butatsiri ngati ntango ibu ikuti ufwana twezabu nsu bakambe mpata miga baka kaka naka sadimbo cha mpila yawo kabona bakuboteko twabeno bantu hein twabeno bantu hein Ngeta. metata le kukande le konzile mina nane ta pesa na mwenda kutsamoto yandi wata mwana wa yandi kabasa wa kwerela au-delà de 50 000 francs ko dot bumpe butshene mpe niwo na ute ni bara basala batete tate bete bete nge kwa bakala na kwela kwa kulomba engi kawa yandi ukashirishi buta mwana wa yandi kaba kwela au plus de 50 000 francs donc 50 000 francs mbona kasawa zena mbona mambote mukakwerela kutu malungu 50 000 kwa kani aka napadobe nampata kake bantu bwana 100 personnes mu 50 000 etu bana ngangu nous autant same mingi tufute no tala samwa makwela wa nsayi hein ka betu tushiri wa nkari kabubocha e ni funya bete beni bitako e sebobo ntango chimoneka kari ntango saka bifunya tata wabakala ko ntango ka bifunya wa nkento ntamana ntamana bakala mfa kuchikwela ntamana kasabi mvuze tuje tubuta chiri babo nibo tsakolo ala kasingela basingela sukula bakala kasingela ka ntsango tamuna nkento la mana vulwa tekela nthalu yeyi bakala katukana chufula kento la mana vulwa tekela nthalu yingi bakala katukana kuti ufila mafa ushika nkento bula kalola koko ambene nchi amaka bela bula bula budoto bula yemisa kalora zabako Aïe. Revanche. abe kani be balanda o date 1 million eh ngaka kare ko bako eka boka fombe 1 million ka shikela kento bakala kare ko bako eka biru kare katu ko do wisa hein bunene bo muno ha mutata atika binana possibilité za shiko nipate meno mingi mineno bozo kwa voto naka mungiri ukanele nuko saka de kwenu ya mishiko tsungula mara majira mana bala bala kaka pila bashira mbelire atata zokazi bashira mbelire kumeka njire kwela manishi orne mo kwa kwele manishi on exagère mariage mama kata kwela ko ba 15 millions 20 millions bata fuka sabia bia nso ndonge ntanda kwa bache kazo musala ko kwele mo 20 eh Una tabeno bantu ha? Tabeno mo bunsungu lemvweno bakati na mama. Kati beautiful question. Sambu kuma muda ti utatuka angati ni mebe nokafika ntazama. Bambuta banengo abolimbisa biso. Okanisi ke mfumu auti komandola awa oyo elakisi te lelo babien commun wana eza na bomengo oyo ezala ya mobali akopesa na mwasi na ye to ya mwasi akopesa na mobali na ye, oyo ekoleka mpenza mpasi oyo tata na yo to baboti na yo bamona epai na yo. Mpo lelo baboti bakobota yo, bakolisi yo ti ntango okokoma na bambula oyo kobanda kosala bomengo, okokoma na bomengo obanda kosala mbongo. Kanisi ke lelo okomona mwana moke te 5 ans akomi na bamillion to na bavoiture. Yo mpona kokoma esika wana eza na bato oyo basala mosala wana. Mwana mfumu alobi na biso te lelo soki bolingi bosala bien commun, esengeli mpe bafamille basala ba bien commun wana, ekosimba. Soki te, totika totika kaka, mpo nyonso wana mpe ekomema kaka makambo na kati ya bafamille. Lelo tozomona libala ya mwasi, bazobalisa mwasi na bamillion, me yebaka esukasuka mpasi wana ezozela bino na nsima. Po lelo soki mobali akufi, tozomona mobali akufi, mwasi bazobalisa, azokunda mobali na ye mpe bazosenga mpe bamillion, ba 500 000, ba 800 000. Mpo na nini? Eza kaka oyo bino bosengaka. Ni wana apesi mwa ndakisa ya papa moko ye ya yambo akufa, alobaka ke nga bana na nga eza na mwana oyo bakobala na mbongo ekoleka 50 000 te. Donc mbongo ya dot oyo bakoma kosenga ba 500 000, 800 000, ye aloba 50 000. Yo mobali kende kobala na yo, basenga yo bamillion, likambo te. Me kasi na kati ya famille na ye bayi kobala mwana mwasi 50 000 francs nyonso wana. Mpo na nini? Mpo na nsima wana oyo bakoma kosenga bambongo ebele, tozomona bafamille bakoma kokabwana, to mwasi wana mpe ayi libala, babelle famille bazolinga ye lisusu te, mpo famille ya mobali babimisi mbongo ebele mpona kobala ye. Bambuta banengwa, kanisi ke eza makambo oyo mpenza tosala makasi mpo nango. Kasi vrai libala epa na biso eza nde mariage oyo tokoma obenga mariage coutumier, libala na biso ya mboka wana mpenza. Soki oza na mwa pata na yo, sala yango, sala yango mpona lokumu ya baboti. Po ntango tata azomela masanga wana oyo biso tobengaka na ebongo, tata nwako aku enwa e, tata mela na yo, mela. Ameli mwa kopo na ye, mwa veste na ye mpe azwi noko wana mpe, noko mpe noko mela na ye mpe, ameli na ye mwa veste na ye mpe, bamama balati bamaputa na bango wana mpenza, esalaka lokumu epai na baboti. Me kasi babien commun wana ezomemisa biso kaka mpasi ebele. Wana balobi na biso te soki oza na mwa pata wana, mwasi mwana ngana na kati ya ndako, kende kotalisa nzoto epai ya famille wana, mema mwa oyo oza na yango, ezalaka mpenza malamu, kozala mpenza lokumu epai ya baboti wana. E na kati ya famille na bino, na kati ya libala na bino mpe bokozala mpe na kimia. Bambuta banengwa, bolimbisa biso. Bandongo tukomene. Botolomba mfumu mbowa tekela matu. Botolomba mfumu mbowa tekela matu. Botolomba yembola tekela matu. Botolomba mfumu mbowa tekela matu. Botolomba kabonso banunga yembola tekela matu. Botolomba mfumu mbowa tekela matu. Botolomba emfumu, botolomba emfumu. Botolomba mfumu mbowa tekela matu. Ingeta ntoto mbangi kumazulu mbangi tatere tumampungu mpungu tulelo gilinda myami nsolungi ukwangulu zazo nsono sili titavukanira bava kapampako babingi babakamane kamisamu na bimbevo nakamusumu nkakumusu bakekolo lusalusu lwangeye mfumu tata batuyonzamaneka batulomboloka bino balanzela mu mabanza bebakangama etuka mu bitinika bitini mayila mamabi mukimpeve nuna tata ngelele kubakatumona mayila mo mamabi matani ni ntoto wawo nsoni kabetu mtutalomba bobelenge mayila mo mafangolo mafampoza. Mama bote manunga bonso twarishe tukumira mina kayala boyala nsanda ngachi bote bwako wayala muketo dzina tunatasambila yi kwange muntangu yayi ulomba luwawa nuvo mbunda ne yampepe langu mbawu ntoto ntoto mona miongo mabenga masangi masese matari na bo babo nsoni batambula mpashe nsoni mfuilu mikonko na bitini bya bonso no buna champika tena cha bena Kongo mutandu kakita malomba kangeyo gonje na wako mfumu satu yukutsanti babako mumyomba keko lomfumu na bagana bekimpeve bekinsuni katata buntaramene mempele bunsuki kakunjana lomba ngango sokwangeye bwakunsola nakunsompola ngati na babonso nkokolo na ba mbangi yange akati ya babako yo bakeko lobu ni sasu na nzinga yatula kwengeye ingati nzinga nge binakoka kubeto tatusa ko babo bonso butusilikaka butanga timandongi pele ko bunzonzi buna mfumu selieto mukukisa mo mama soni matulombe yakakalenda likondo pele ko ntshita zo jikututala mananga jikutu gumunanga ndunzi beto kazini baduve leko akati dieto ko ni dioto tama sa mbila eyi mfumu jambro denara mfunu akatira beto dikote sa tanto ta chingi ka diambu dibele da luzolo luzolo nga lubele batu mushingana no kushingana na kamfumu una munakande na munakande muneke kabo lendi bela kintwari ntoni dimbu tusonga saka luzolo la makanda na makanda kamfumu tababu la beta sheto la bio itini be kaka tatika kondana bio tatika kola bakaluzo la ntima tatika la mimvwanza mipata imvwama kwa tata nde mvwako utu banzi la wokenko la udu takala mu bukongo buna basila kimbangi mubete basila nzima utu sakumunana kutu bieka mvimba baba kwa kwingutama baba la mfumu ngolo za mona chitota lomba akatandu ningejakuso buna mfumu sedieto wabu toka lomba luwako ndobe mbawu woke kwandi tuchilomba nlango watula byonso na byonso no tata ngase nlango wasoba luzingu lwetu akatija yetu nijo tunatalomba luve lwalo nzina kulomba nzila nzina kulomba luve musimba etuka bilwazo yo bina luve mukubika nlango iwasala tata watisakumunina Twendelo, twendelo. Twendelo, twendelo. Twendelo, twendelo. Twendelo. Twendelo, elulelo tata, twekatambula. Twendelo, twendelo. Twendelo, twendelo. Twendelo, twendelo. Twendelo, twendelo. Twendelo, elulelo tata, twekatambula. Twendelo, twendelo. Twendelo, twendelo. Twendelo, twendelo. Twendelo, twendelo. Twendelo. Twendelo, elulelo tata, twekatambula. Twendelo, twendelo. Vava mtoto mbaki mazulu mbangi tifanikisa tusile munganda muchisu mwela ndunzi tata ngi unalufi mukubisa betweka batulumbula butshele ka bakaloka mvulu setu ngeta. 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 Paskulu. Echa. Tukunziri. Tutondele. Bakili mboka musaka tata. Ano maji mo wo mesa wo mambuta mutu yo ndaza tena chandura semo. Eh nkulu sele mo. Eh mamwe ngef. Sene chandura. Eka mbuta ye koko kesarina. Eka mbole chuka kwanu kundoshe kaka vumbukiri. Mfumo kwa kalungisi. Mfumo kami ya. Pusa katako pusa. Zengo, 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 kyokilemboa. Beto bonso ni tukekolo, tukekolo, zengo, kyokilemboa. Zengo, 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 kyokilemboa. Beto bonso ni tukekolo, tukekolo, zengo, kyokilemboa. Zengo, kyokilemboa. Zengo, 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 kyokilemboa. Rebeto bonso ni kyotukekolo, tukekolo, zengo, kyokilemboa. Zengo, kyokilemboa. Bonga tupe lambe kesa. Muyani tekule zimba wekesana. Makutuketela yandelesi. Vava mtoto mbange kumazulu mbange. Mpungu tata selieto. Untiele mukisuni kindende pasi mumpeve wena sielo kyaku. Wayiza wata mitu. Una mfumu mumoma lungile muyandi mugunu iki. Mfumu shuji kamane akati byandi. Wambanzi lamu ya yingonda. Una tata. Luzingu lwandi ya lusela ntoto kangenuna. Tata na mama akimbangi kabasiri mukumbwana. Kansi nyonso na byonso no mfumu. Ziela lyakundina. Una nkulu lwandi amoko makutubeliyo. Mu bundende bwandi tambuli butimbu wili muyali akumusala tata bubelenge washingasa munu mwinda tutala musendu minganga kubiba kuti tata nandi beni tata biba kuti mama nandi beni mama nabo bawo ni biba bakongo ntsinda za kongo bamtalisi yali bundi bongenda kwata zimbara mina tema mtu alusule kumira mina mpefu ya kumira mina bilwazi ya kumira mina etuka bimbangi bakumira mina bo bimbangi za kumira mina muna mambina makela muna nzengo chikokele lufumbuluko babo timpeko matema mukanda mvula etuka nibikoti tulombele kwange tata nganga yanganga badziya yuna muntango ina mutandu eti italamase etuka dzimbuta tu inga inga betila mutsana na mutsena Emwena gona zulu mwenimo. Emwena gona zulu Owechowa mukweza kenina. Emwena gona zulu mwenimo. Owechowa mukweza kenina. Ewa ewa lugambo wa ewa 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 omubecho wa mukweza kenina Sandama akesa mabecho wa lusiandama omubecho wa mukweza kenina Emwina funa zulu bulu mweniro omubecho wa mukweza kenina Ewa ewa lutomo wa ewa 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 omubecho wa mukweza kenina Sianama emakesa mabecho wa lusianama omubecho wa mukweza kenina Ewa ewa lutomo wa ewa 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 omubecho wa mukweza kenina Yale yala izala yala mululendo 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 Yale yala izala yala mululendo. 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 Batata bobe na misamu. Oyo baza na kobela, bana bakono, bana makambo ya kopesa na losambo. Ezala ya mosala, ezala ya spirituel, ezala ya libota. mbambo ya mvita batata na bamama muntu ono ana mvita ni andi shikamaka ni jina beto bansoni botwetu tusolole mukwiza ega botwena bishi kongo kaza bishi kongore na mumvita ni jina tutanga kankunge untangu za bansoni kukongo samuwe kamvita ngolo shenge yemakesa mechitombanga Yaye samuwe kamvita ngolo shenge makesa wechitombanga omupeve samuwe kamvita ngolo shenge yemakesa wechitombanga Yaye samuwe kamvita ngolo shenge makesa wechitombanga Omukongo samuwe kamvita ngolo shenge yemakesa wechitombanga Omupeve samuwe kamvita ngolo shenge. Batata na bamama tushile no mulevu tamu bamulaka moyo nsangu wakati yetu chambaji banzonji chilokela cha bunzonji wola litulaka diatu zetu jeudi mbaji chamwari samedi mu 16h bamakisa bankenge kondo katukondo manga katu manga 16h30 au plus tard tusiri démarrer chilokela cha makisa wo kuiza kwandi en retard tusi nalumputu ngati mentuma wakwe tusi mulumputu shuti wo kuiza kwandi au delà ya 16h30 nzengo lo zandi zenandi wo ba absent nzengo lo mpe zandi zenandi 150 pompe bisobele mfumu akese mulemu bisobele kwa mfumu mfumu bisobele kwa Son pompe. matoni milemvo bisuliza nkama 100 pompe 50 pompe donc butokosa milemvo bisuliza mia 100 avant makoto makowola tubisa encore pompe atwazawo chimusamona kuwotemula muna katumanga andi bitini bya mbotamano bo bato talanda bitini bya catéchisme na boko ambe bato zolo mpe amen wenani na bakani bateme na kotokani muri bundu tabatikiri séance za catéchisme heure mbotume yeshikamasa kama wata tiri cha cha samedi mbotume mu 18 heures katumanga andi bo batalanda bombe bato zolo mpe tuisita tusonga même si nkumbu ya wasamukai katala ntsiku séance za catéchisme utakwizako kabita koto mubunguti micheno mio mio bukisi melonka buzaba mio bacha mukosere bukisi bamuri bundu bukisi ba membre confirme septembre le 15 septembre moye lumuti bubu août moye takwiza septembre mboko le 15 dimanche yiba ni yina tulwata mi mi voiture tenue bot baka batete samedi le 14 ni kuku tu sek nan kuku yo yo sila cho mboko na chi Paris bashili buno buba shila tenue yini ntangu la kotsa déjà tenue ku ateleza batailleur kati ba batailleur mukayiri biki kota en retard Nge baptême repoussé, reporté. Bona bobote tenue tshibela préparé à l'avance ngati na lumuti na bitukukila. Tenue une semaine avant je kotaka. Donc tant le 15 c'est que comme le 8 ou hôpital le 9 à la rigueur en tout cas bon, bon vraiment selon le 10 tenue déjà faut za za kota. Tenue modèle olondi ba bonso ou tata milando hein. Tunique sinon ini suna ye makoto nemu ça passe. Pantalon pe boka tout blanc PMB ya yansoni moko na na billet motif eji za mbwake. Tala zolo pe sira pe mo mula. Kazingi za za jingi yako. Mpando ka kankalanga nyako mpando uko ba manu mtsungu ko landi ko kele michono boko bo push la mantwala. Bitini bishiri ya cotisation mo tulutela ka combien de francs hein par rapport na nombre iluba par rapport na mamba matukwenda maintenant batulutela. Maintenant quand ko shiri tala fête lu ça tala ka boy bien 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 quoi luzaba. Bantu lu ça invité mo mais c'est important ça invité ma famille tata mama ba yaya baba ka bambanga baba ka témoin c'est important. Nzila italanda bakuvira le faux bamona c'est important na lumuchina ba parobiza. Bo bakanta ngwa tala ba yaya tala ba mama tala tata. Buna zone nsangu mutaza bantu jibene tu jamu tafutu makana ka ba jini jini. Amical na lumuchina butakwiza ekutakama mpeko tasonchukubikira omeka na zebi yako. Molu tsalumingu zone tsalumingu tazonze. Tsalumingu kwa china. Chinsani ini. Mbungu ranchi toilet yo. Chaka ka bona boyinjira kubakana kwako. Porte yele. Kipeku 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 mi. Porte yele. Laka bola na porte na kutu na kumwanga. Tayiri ke no porte yo yo. Muyiri ka yo. Kutu yika na porte na na douche yi. Na chi eyi ta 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 flou hein. Ta seno remblai. Après, tu suis aménagé, tu flou tout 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 tu tu Maintenant qu'on a ça aménagé, il faut que tu sur la gare, mais vois tout. Ta maman yeko batata, yeko. Mo yirika bio, tu tu commences ça, douche yineka na toilette. Mbongo sito ku sirri baubo. Kete ku beto kankari ako kam kiri bino byari bundu. Buna nchinsa ni concurrence. Momo chochi mpeva ko, chochi shuni. Concurrence batata kwa ni babaka. Notutala batata na bamama kabanani bayokula mpana kabanani ba babaka mu kitiri terri kaba na luzolo la musamu wenetu. Buna batata mama zoni nsangu. Zakaka boyeka tusonga zokwa. Tsalumingu bon kuma ntsuka machilokela kwa ka mfumu duka duka mbila ka bakiri. Mama yekota katula ndombia bashiri mfumu invité. Mama gansu mpe bichini bempela yauyo invité mpe bashiri mfumu ka kuma ntsuka machilokela ka wetu mfumu duka duka tabiri dibunduka baka mpe sangu sangu tushiri zomu mbaji buna batata na mama venye tubambukire kofi tushiri no mulevu. Nongo tukomele. Bo buta botama babo. Bo ba tele ti jam babaka bitwayi de chumbuki. Batambula kabu de chumbuki. Monzi la moka bakwende ba banso. Mombo tamani mamo. Tata dieko mpungu tata kama na zulu. Tuka mputu mpe kujibaka mbotamano. Babaki mtaro kuna ba mama zivi. Uri bundura kuna mputu kumira mina. Mbuta ile ndikota mungonda mo kubala 18 le mtula. Gateka sa baka mbotamano. Tsango za bangana mabili. Botama ka kuju botama, gateka katantamana musambila kuna mputu. Molonga mboko ambe bakokota bakoyendela. Babaka dimbu chambuki munyaki saka. Tala bitwayi byala bakiri. Bona sunga manaka budaudi. Bitwayi bijimbe tala byala bakiri. Pungu tata kazula. Le 27 août lumbu chitabutuka. Kazolo tunani nokani kopari ha Samba. Mvula 55 quand même. Pita. Mabunguri kaka zolo. Chikeri. Eh, gâteau d'anniversaire ya Betalo Zebongo. Kikeli na nguba. Kikeli na nguba. Mboko mpe mpungu tata kama na zolo. Betu koko le 15 babota babaka babota baka mbota manu kama na zolo le 8 kuna mbanza nzinzi. Nanka na zolo kuba le 5 ou le 6 septembre mutu kwenda kuna mbanza Pointe Noire mukukisa bitini bile babangu mpe kuna mutumanisa kuna tuzilande vya kwaku kuba le 15 mukujinungisha yango nsoboluzo batata ma tuwisane ha Eta. ezo ni nsangu zilonetani lutsakuti nsangu za kaka nizinetsi mbila yeko tubakiri tata nukwiza twazi tubinguri mukuru ntwandi kumpikiri tsaka tubitu baba marji kwaku tata jazz niyandi katukiri ye wakwamusuka mea mutindevo mebubu kashira netukumula preme jumumwela ukatukiri nanko zompe nsangu dijidompe batata bakuruntu bamba kwiza biye kwaku ekambo lutereka bobo na bone kwesirika no becho mwa babingi pe babiro mbola tela tela ka boka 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 tele uti lemro ko tale wen kaskulu Echa. tutondele. Samedi ya RDC takwenda kushika Samedi ya ya le 10. Le 10 ya njambaje RDC takweshika batona mingi tata mfonga banane kinta ta itano fona zimo bisho kudila butu ha na washika utakushika artist yene eh avukela muntu ngati yane kwayinga samatu nabantu takoze bitombo tsina kule mo star ni eka tala kushira nsango tumanishi kwetu kana muntu sina jambo tutone. Men tata matondo musika unga mtekulo mpanzo sangu kwaze koko depuis umbeleke munjila ni bobo mwene ke obligatoire fonde na tursa zo er kwa yinjigire sangu shindoto loko mutubeleke kongata ka untatala ukavusoni dzwe dzwe après ni muntu utayambuka muntu utayambuka me mwana fiechi utayambuka beto beto bolu tubele ana batutelele bobo che tale no muntu utayambuka ntwala ni ani kata anata tale no muntu utayambuka tale no muntu utayambuka beto mala mojudu si joka antinu twesa munyala mudzwe tuwe mubonga tuwakwe muse mwatu ka bututaba mumamba esprit atu banayo abulwe mu malembe esprit za miwata zemo bobo n'umutwe mukatira dzwe esprit za miwata zemo esprit za ngandu pe zemwe trabulwe mu malembe boluta sabuna mwana beno concentré bon tukako muchini tukako muchini tukako muchini tutapa mugabo bangunza mpe batukiriye kuna bantu bakaba futu yambuka kulondi niko bantu batakoka bangunza pe bishiri pe bibonga pe bantu bana batela chisalo chichi chabangunza pe chibeleke pe bangunza pe fo basalele bangunza abantsoni pe bagwira mutwe kabo utita ko koki mubanda utita ko koki mubanda dzwerango ni mumateri materi bateri ko tele twe jati mu materi materi bobu kwenda akanto ntoze ko kwenda akale muna ntwala yelebu yelebu akachile muna materi mataba wo ali mu materi mo mu mota ko jati bantu bana mbala mo chibu tamu naksa na bobu bi naksa bongunza butaba naksa ntabatela ku makanga wo tu nakshi beto wa fietu le ngo be kwa meme mwana kwa mempa ina ni meme me ushiri mwati uchi umunu umuna kata umuna me kata talako kata talako batele uncho beno pasisi salucheno busare uncho banguza pe pasisi saludawo basare cho samuni wo kwa ubeleke wowe après me umbele kwenda ke amuka wo musamu bongo na ni mweni pe batata ncheno lempo ni mweni nsango ngwa ntango ndukusizo ntango zokati kwena tutolele. Akazela nsambi tala ni kongo ribele buna mpe ngana ngora nsayi tuvukiri tala ni kongo robo seri kifonekisa cha mwana buna bantu buba ya mugiri ngana ngora nsayi ako eka matondo mabini tala ni ngora mpe mpe kongo mpe ngana matondo eka tukuri tata munoko sambiri eh nyabo tutele ti muntu ya mwana uyambukire mutu kampa kakampa uyambukire ka bisambiri bachikuluta nti bele banwanina kabatetisene maile na ngano zina byabasene tatata munoko edje mvutu ngonde kimponza tasita bangura kimponza eh suka na ngonde ikatazigo kwa eh kata kuba menunguria kubama batondo amen. Ototonda Totondele tata mampongo acheleka sambo tukulo. Ae totonda Totondele tata mampongo acheleka sambo tukulo. Empela bidzimbu na bimango biwasonga kweba yetu Sambo tukulombe. Ototonda Totondele tata mampongo acheleka sambo tukulombele. Ingeta tutatamane jaka mukulomba na mukutonda mini mana kututwarisaka tuchivuka nabo nivutuka tukavutuka bifulu byetu lusaku munu kwange ye ngolo mona kwange tata muntu olusulia kumira mina wabako bijiye kula madima mawo bele watambula bijilomba ngolo za mona mumpeve kwange bele nge tata kuvika mundunzi kilu eni tutamona kucheleka bwaku yakira ba kwele mfuku tukirimvu munovu novu monsono bena kwenda muke mukese mayangi batuna sala muke mukese mayangi ngo tutele bona tusukishu kota ile bongeta geta geta kaskulu kukunzire ebu koko na muke na muke so batata na mame ubumengo chinsani batene Tumokene bufweni uni mwendo chalo mekwa Saleno. Bete tumokene bufweni uni mwendo saleno. Bete tumokene bufweni uni mwendo saleno. Bete tumokene bufweni uni mwendo saleno. Matata kuluna. Matata kuluna. Matata mama chile no lemo.